Mbote na balandio bazo landanga na monde entier. Naza Dr Vita Omaweja, responsable du centre médical congolais Sangalubangu. Où ils ont mis na avenue Force Publique numéro 42 à Kinshasa, na Luanda. Ils ont mis na nini côté après du Verde na nini na nzela wana sanatoire ikenda populaire. Donc nous sommes responsables du centre wana na Luanda ou soit na Brazzaville. On a zokoma Brazzaville le 29 juillet oyo. Donc na Brazzaville tozwami na Rigamboma numéro 76 na rond-point Mungali. Donc na la centre wana Brazzaville na koma le 29 juillet pour 4 semaines le 26 août na Congo Brazzaville. Na Luanda so na zone Kinshasa na sali 3 semaines na ya Luanda le 16 septembre ti na novembre na sala 2 mois na Luanda. Donc bobingi na numéro est affiché ou soit vous contactez ngamo na Kinshasa. Pour l'instant na Kinshasa ti le 29 boye bolandi ba traitement parce que nga na généraliste na traitera maladie nyonso aza mwana mukolo Sangalubangu papa nanga inventé examen soyi donc monde mobimba ba reconnaître ngo ba pesa ye médaille d'or ya ompi na diplôme d'or ya ompi. Ompi il existe organisation mondiale de la propriété intellectuelle. Donc monde mobimba ba reconnaître yé que inventé examen soyi et en plus ba pesa ye brevet d'invention en 1979 tango wana ba radio ba komo tia magele na Kinshasa bazala te. Donc ga ko pena na bota matin na 79 donc vous avez une expérience belé. So mutoye na Sangalubangu bala liboso asasi examen ou soit alobi maladi azobela toko pesa ye bakisi ya mbuma na bakisi ya mai bakisi ya comprimé na bakisi ya mai ou soit bakisi oyo pona cataracte na miso muto azomona malamu te vision floue cataracte na miso oyoka pe sinusite ba miyo ezobimo na miso na nini na zolo pamba ezosalo ba sinusite ozoka miyo na zolo pamba ezadi na problème ya cataracte na miso. Donc so za na cataracte o bengi na numéro o yanga moko docteur Sangalubangu docteur Vita Omaweja ou soit o benga o yena ba desonga na tangi wana o kozwa bakisi ya cataracte sinusite mutu lokola o kabwana o bosana busana ma mingi ezadi na problème ya nini ya ba sinusite wana soit ba cataracte na miso so mona musika te ou soit pembeni te ya ko somba kisi yo ba vertige ko bosana makamu to lokola kabwana. Donc ba sinusite frontale na sinusite maxillaire so tozo yo kamato ibilo onete zolela tozo yo na biloko onete zolelo na mato kisi eza na $10 awa na Kinshasa. Na Congo Brazzaville était comme na 10,000 francs CFA, na Angola na Luanda était comme na 5,000 kwanza. Donc so boye utiliser kisi yo boza décider kisi pe ya nini ya mukusana nzoto ba nduta ba bouton na nzoto ba tache na nzoto boyo somba ngo eza na pie eza $10 awa na Kinshasa. Na Angola était comme na 5,000 kwanza. Na Congo Brazzaville était comme na 10,000 francs CFA. Kisi yo ya Congo pasi faiblesse sexuelle éjaculation précoce chaleur na samakolo ba lombalgie wana so zobela hémorroïde yo somba kisi eza ya makasi eza ya kobaka. Donc eza ya makasi donc so yo somba ngo boza décider ozo ka ba manque d'appétit chaleur na samakolo ba Congo pasi côté ya mama frigidité zo yo ka posa papa te côté ya papa manque de libido zo yo ka posa mama te boya bosomba kisi yo boza décider so ba pleuris ba mukusa na niveau anis bilo andengo na so ba bourrelé hémorroïdaire. Donc neti bambuma et bimio na nini na anis soit ba anis douleur na niveau ya anis ba douleur na niveau anis boye bo utiliser kisi ya hémorroïde ya mkongo pasi boza la paix de cité. Donc ici ça hémorroïde sans problème. Kisi ya minu pona gingivorragie donc makilezo bimona na minu noko solo carré dentaire ba mauvaise haleine ba bilo nyonso ana soko za na noko solo soit minu na eza pembe makasi te oyo somba kisi oyo osaleli yango ekokomisa minu pembe ya plus nda so ozali na mnoko solo ekosila. Donc kisi ya carré dentaire yango oyo kisi oyo ya mayo na che prix promotionnel pona bato bazobela lisusu ba hémorroïde exalaka ki makili ezobima ye ba mkongo pasi ba manque d'appétit wana ba okonda nzoto ya mayi eza
na 3000 francs congolais awa na Kinshasa était comme na 2000 francs CFA na Congo Brazzaville na Angola était comme na 1500 donc 1500 kwanza. Donc so boyi utiliser ba kisi yo boza desi té. Et en plus à part ba kisi yo na toza na ba kisi ya comprimé na ba kisi ya mai. Pour na aussi le bas que toza ba généraliste au teta ba maladie nyonso. Maladie locale là to ba na lelo na bokono ya stérilité. Toza na deux sortes de stérilité. Stérilité to bengi primaire na stérilité secondaire. Stérilité primaire ezani muto abotami akoli abali azoko ko botisa ko bota te. Ako ko bota te po nini mama ko bota na to bengi malformation congénitale. Donc matrice né zamuke. Donc ti akoli abali matrice né se développer te. Donc soit akoli abali matrice se développer te moyen pe azwazemi ozalate parce que matrice né bomba ka mwana. Donc si c'est développé te moyen maman wana azwazemi exalate. Donc so za na malformation congénitale matrice no ezamuke ya na sangalbangu kisi amaka se sali to kopesa et aussi ça problème ya nini wana ya malformation congénitale. Côté ya papa eko créer auto bengi ba hernie ya cryptochidie. Cryptochidie eza nini testicule moko o so nyonso mibale ezo matalikolo. Ezo matalikolo wana eko sala peke papa ya bongo soka abali akoli abali et PCP difficulté au bout parce que testicule les a place ba semence à moi na mobali bas spermatozoïde dans mon mobali salimaka. Donc so siko testicule moko ou so nyonso mibale zo kota likolo moyen moi na mobali wana akoka kobotisa mwana mwasi ezalate parce que sala ke ba testicule ba nini ba spermatozoïde ezozo a production te na perturbation ya ba testiculaire zo matalikolo. Donc ezangisa mwana mobali wana pe mabota. Donc so ezana compte to bengi ya stérilité to bengi na stérilité primaire. Stérilité secondaire ezani mutu déjà aboti mwana moko bana mibale misato mais azoko ka isusu ko bota te mama azoko ka concevoir te papa azoko ka kobotisa mama te pona nini papa ko kutana na bo kono to bengi ya ba infection sexuellement transmissible. Infection sexuellement transmissible na nzoto ya papa eko sala ndeni eko lia ba détard bambuma wezala kana kati ya ba semence ya ya ba semence ezala bambumeza na kati ya semence ya mwana mobali. Donc so ele bambuma wana eko dimyango to bengi oligospermie eko si lisango nyonso to bengi azospermie mwana mobali na za susu na ba spermatozoïde te na kati ya sperme. Donc akomi na spermatozoïde des léger donc ekomi mai akoko botisa su mwana mwasi te. Donc to bengi yango azospermie. Donc so akina atana mo ya messi moderne asaisi examen ya spermogramme ba yebisa yeke ba semence na ye ba mataka na kati ya ba spermatozoïde ne eza isusu te o ba mususu o mona boyo mobilité 00. Donc soko ye na sangalo bango to kopesa yo bakisi e kozongisa ba mobilité wana ekozonga nyonso ba mataka wana ekozonga ebele de façon que okoka kobotisa mama. Donc infection sexuellement transmissible na zoto mwana mobali so c'est ça la neni lokola ba gonogoxie ou soit blénorragie. Gonogoxie ou soit blénorragie dans zoto mwana mobali ko créer auto bengi adénocarcinome de la prostate. Donc il faut créer prostate ou soit prostatite, inflammation ya prostate. Donc so créer inflammation prostate et ba lokale nzela masuba ou soit mutozo suba mingi mususu o mwana mobali mususu wa bandomi fina na sali bumu po suba ou soit mwana mobali mususu oya ba jeune garçon ba bela ka prostate o mona ya bando suba mingi azo suba pa pamba. Donc ezaki pe na nini na infection to bengi gonorrhée soit blénorragie et ko sala pe to bengi calcul urinaire. Donc mutoko vanda boye azo kanga lesusu masuba te mwana mwasi soit mwana mobali o vanda boye masuba ezo mibimela yango moko kanisa ke ozana diabète yo kande ozana prostate ezaki kana ba infection sexuellement transmissible on a vu misaka prostate eko kalinzela masuba po suba il faut ba nomi fina na sali bumu o soit eko sala ke ezo pesa ba fissure ba pota mikie na nini na nzela masuba eko bando suba boye masuba ezo bima na makila to bengi ba hématurie ou soit eko suba ozo ka ba douleur to bengi dysirée ou soit érythrite donc inflammation ya masuba donc masuba ezo ndi nzela masuba vimbi est-ce que masuba bandoya yele kana nzela masuba wana o bandoya ka ba douleur parce que nzela masuba eza ya kovimba to bengi yango dysirée. Donc so ozana ba kawana ozana ba calcul urinaire ozana prostate ata ozalaki na sonde ça malbango ozana kisi ya makasi to kopesa que sonde wana olongolango o bando kosuba normal tozana ba kisi ya makasi na traita ba kawana na Brazza na traita ba kawana na Angola
na traitement ebele na Kinshasa. Donc boya bobengi boza décidé sur na prostate ozana oligospermie, azoospermie, asténospermie yaka na sangalo bangu sangalo peso kisi et aussi ça problème mwana soki déjà ebebisa yo mabota to pesa ba kisi et aussi là sans problème. Tout ça va piosalpin, tout ça va piospermie eza papa azosuba azomona na kati ya masuba batufina et azomona na kati ya basemence na ye batufina to bengi piospermie ou soit ba orchite papa azoyoka ba douleur na testicule mais testicule ezovimba te lokola ba hernie. Donc papa azoyoka ba douleur na testicule mais testicule ezovimba te to bengi yango ba orchite. Ou soit eko créé to bengi ba nini ba short piece eza nini mwana mobali azosuba azomona tufina na nzela masuba to bengi yango short piece. Eko créé ba cystite wana eza ba douleur na niveau ba rein ba infection ya takaka pe na ba rein. Donc so komi ata na ba cystite wana yaka na sanglement kisi ya makasi ata ba kisi komi na maladie ya ba rein ozoka ba douleur ba rein yaka na sanglement eza na kisi ya makasi ya ba rein to kopesa yo ekosilisa problème wana soki ezali na ba infection infection côté pe ya mwana mwasi yo to bengi gonorrhée soit blénorragie ekopesa to bengi piosalpinx eza donc mwana mwasi azomona na kati ya nzoto na kibo mwasi azomona batufine ezokita ye na kati wana to bengi yango ba piosalpinx eko créé to bengi pe grossesse tubaire eza nini eza grossesse to bengi grossesse extra-utérine. Donc zemi se développer en dehors ya matrice ya utérus eza di to bengi na grossesse tubaire. Donc au mona zemi ole se développer na matrice zemi ke se développer na trompe. Donc mona messi moderne baki bakati trompe moko oso nyonso mibale mwana mwasi wana azangi nzela ya basemence eleka ekotati na matrice esala mwana ekuta na ovila kotela esala mwana. Donc ba infection ekosala ke zemi se développer en dehors ya matrice grossesse extra-utérine. Donc sangalba ngazana bakisi ya makasi kona yango ou soit eko créé to bengi salpingite eza inflammation ya ba trompe. Donc trompe soki vimbi nde bomona ke babengaka ba bouchement ya ba trompe. Na messi moderne mama akotaka hydro mais biso na sangalba toza na kisi ya comprimé na ya mai ya makasi to pesa mama o azana problème ya ba bouchement ya ba trompe po fongola ba trompe na e akoka o concevoir normal. Toza na ba kisi ya makasi ya ba bouchement ya ba trompe pona mama o azana ba trompe bouché eko vimbisa pe trompe na ovaire to bengango salpingo ovarite ezali na problème ya gonorrhée ou soit blénorragie. Ce que vimbisi pe ovaire so créé to bengi salpingo ovarite wana mama wana aozala na problème ya ovulation parce que ovaire so isa touché et vimbi mama wana moyen esko moyen ovaire ebimisa ovila kotela po ekende na matrice ezela ba semence ya mwana mobali po esala fécondation ezala te. Donc so oza na problème ya gonorrhée ou soit blénorragie et créé quand nous autres maman auto bengi pe ba ématiri wana maman zo suba ba makila et ko sala pe auto bengi ba métrite eza inflammation ya matrice to bengi yango métrite ou soit métralgie douleur na niveau matrice maman zo yoka ba douleur na niveau matrice lokola ba mion ba kyste mais eza yango te eza auto bengi ba infection sexuellement transmissible auto bengi na kombo ya gonorrhée ou soit blénorragie. Donc eko créer bongo eko créer ba douleur pe na sali bongo to bengi ba métralgie wana ozoka douleur na niveau matrice mais matrice ozoka neti lo eninga na te lokola ba mion mona. Donc so za nango ezangisa pe mama mabota mais ba mama mususu baza na infection babota kana bango normal mais ba mususu pe ezangisa ba mabota pour infection ke ya ka to bengi ba l'incorée eza ba perte blanche eko bando bimiso ba perte blanche ebele échange ka pe na couleur et eko masolo ezali na problème ya gonorrhée ou soit blénorragie so commission ba perte blanche ebele donc eza bien té ya ko masolo eza bien té oye olandi traitement aux décidé gonorrhée ou soit blénorragie kaka na zoto ya maman eko créer ba perte blanche ebele wana ndé na lobby en échanger ba couleur ou ba bilo nyonso wana eza ça pe mabota so ba perte blanche ezebele ba bilo nyonso wana eko boucher ba trompe mama nyonso wana on a aussi lobawa
so oza nango soit baabushement ya nini ya nini on a otilo ba grossesse tibère grossesse esalima en dehors ya matrice boya na sanga lubango kisi ezali ya antibiotique en reste opesa bino et aussi ça un problème wana à part yango gono aussi soit l'hémorragie to continue na syphilis ezaka infection p sexuellement transmissible eko sala na nzoto mwana mobile to na nzoto mwana mwasi ndenge nini eko créer to bengi ba bibon na nzoto ou soit eko créer to bengi hémiplégie. Hémiplégie eza paralysé à côté moko donc omoni muto asali paralysé à côté moko ba benga ba AVC to bengi yango hémiplégie. Syphilis et ça la kango donc infection sexuellement transmissible ya syphilis et ça la kango eko créer to bengi splénomégalie ou to bengi kibeka donc omona mutu musu libumu evimi lokola bela malaria mais eza syphilis et créer to bengi splénomégalie ko créer pe ba douleur ba rate. On comprend donc douleur ba rate ko vimba blo wana ndengo wana to bengi ba splénomégalie wana zadi na ba syphilis et ko créer to bengi ba nini ba bibon ba makwanza ba mapalata ba brûlir lokolo ziki komona blomo lokola oziki bimyo na nzoto ezaki na problème ya nini ya syphilis wana so oza na syphilis yaka na sanga lubango kisi ya makasi ezali et empêchaka pe mabota kota mwana mobali kota mwana mwasi ekopesa babuto ba makwanza ba mukusa ekobotisa pe so aza na syphilis baza mbasi musu babotaka mais so aboti mwana komona pe bipoche bimie na misu babibona ezo bimie na mutu ezalaki na problème ya ba syphilis wana donc soko oza nango yaka na sanga lubango mpe kisi ya makasi ezali après wana tokoti pe na staphylocoque doré. Staphylocoque doré kota mwana mobali ekobimisa ba liquide moko boye omona ba liquide moko ya pembe lokola ba spermatozoïde mais wana eza ba liquide ya pembe ya mai ezobima na nzoto noki mobali mwana mwasi pe ba perte blanche ebele erésistaka mingi na bakisi ya mondele donc so oza na staphylocoque doré ezangisaka pe mabota kota mwana mobali epesaka ba oligospermie ba azoospermie ba sténospermie donc kota mwana mwasi ekobouche ba trompe ba mukusa ba bilo ndenge wana donc staphylocoque doré so boza nango boya pe na sanga lubango kisi ya makasi ezali ya ba infection sexuellement transmissible wana côté ya mama kaka toko continuer na ba infection qui semion eko créer auto bengi absence ya glaire cervicale. Glaire cervicale eza nini nde yango nde lakisi ke mwana mwasi ya ovile aza capable ya kobota ezala na 14e jour ba benga fo date wana mwa mayo ane fo ebima ye na nzoto ne ya kibo mwasi ezaka muselu yango nde lakisi ke mwana mwasi ana ovile aza pe capable ya kobota donc so azo ovile te glaire cervicale wana moyen ebima ezala te donc ndo mona bana basi bazo ovile te so jour ya ovulation bazo ka ba douleur bazo kobota te ou soit pe diminution ya ba hormone donc mwana mwasi so ba hormone na ye pour mwana mwasi aza ba hormone ebele mwana mobali azalaka na hormone moko donc mwana mwasi aza ba hormone ebele donc na ba hormone na ye na so diminuer moyen pe azwa ovulation ezate parce que na jour pe ovulation mwana mwasi on fois yoka posa ya papa et en plus a ovuler donc so mona ka nini omona glaire cervicale te yaka na sanga lubango to kopesa okisi augmenter hormone na yo pour mona glaire cervicale pe okoka kozwa zemi nini à part ça ba myome kyste fibrome ba infection et créaka pe auto bengi règle douloureuse auto bengi dysménorrhée eza nini donc mwana mwasi azo régler azo yoka douleur to bengi dysménorrhée eko créer pe auto bengi hypoménorrhée donc règle les obima mukie jour moko ou soit jour des jours et katani wana mwana mwasi wana moya azwa zemi ezala te parce que règle normale il m'a de 3 jours à 4 jours bamso ba koma petit ba 5 jours 7 jours mais règle normale mais so moni ba règle no ezobima jour moko des jours eza mabe moya ozwa zemi ezala te et sali auto bengi hypoménorrhée ou soit pe eko créer pe auto bengi hyperménorrhée règle les obima 3 jours ba jour normal na ba 4 jours mais obima ya bambuma na ba douleur père moko donc to bengi yango hyperménorrhée eko créer auto bengi polyménorrhée mingi myom de sala polyménorrhée donc comme on a règle les obima dit les premiers jusqu'au 30 règle 4 akate makile bimakayo eko diminuer makila nzoto okobando yo ka vertige okoma pâle pe eko bomayo ezaki na polyménorrhée wana donc so boza na polyménorrhée au réglage chaque jour yaka na sanga lubango kisa makasi ezali to pesa ke kata ba règle wana
Ce qu'on appelle sous règle T, ou te bengi améliorer. Maintenant, le commune attend à ménopause T. Pour te traiter à maman, moussous, babota, ti ba 50 ans. Donc, bazo mon a règle, tu peux savoir ba qui si babota. Mais si on a règle T, aux assez à 40, ou soit 30 quelques, ou soit 20 quelques, au moins sous règle T, ou te bengi améliorer. Absence totale à la règle. Maman azana na ka bongo abengi pe na numéro to ko pesa ye ba kisi de façon que e fongola ba règle na ye. Usat maman mususu a comité atteint à 47 ans, 46 ans benga to ko pesa kisi ya makasi de façon que e fongola ba règle na yo améliorer wana aussi là au koka kozwazemi. Donc c'est ça. À part ça nini to bandana problème ya myome. Myome eza mon composé. Mi et la kisi muscle homme et la kisi tumeur. Donc ezambuma oyo esalemi na ba muscle. Et botamaka ebele na niveau matrice. Problème a myome wana botamaka ebele na niveau matrice. Toi na myome esalema na matrice, toza na myome esalemaka en dehors ya matrice. Toza na myome to bengi utérin, toza na myome to bengi extra utérine. Donc myome ezo salema en dehors ya matrice. Toza na myome pe esalemaka na kati ya nzoto ya maman, to bengi instar na shendi. Instatu na shendi. Donc les amis maman ye moko ko sentir mbuma na kati ya nzoto ya mama wana. Donc azo sokola zo sentir mbuma na kati ya nzoto na ye to bengi yango instatu na shendi wana. Donc les amis wana to bengi esalima na kati ya nzoto ya mama. Et ko créer pe o to bengi ba complication ba myome, o to bengi ba nécrobiose aseptique. Donc myome komo kenditina ko pola ba mama o ba bokola ka myome. Myome yo ebota makana matrice wana esalima na matrice ebota maka ebele. Et qu'on s'allie mata 80 noyaux. Et qu'on s'allie mata 80 noyaux. Donc 80 noyaux oyo ba operaka ezaka oyo ezui volume ya mke ya minene. O ba operaka na opération eza oyo ezui volume ya minene. Batika ya mke soki koli lisusu omoni ba opérer. Nde na yamba ba maman mususu ba opéra bango ba 3 fois 4 fois 5 fois. Ezaki na problème à myome mona. Donc myome ici la na opération T. Donc, la médecine moderne, ils ont la kyste, ils ont la myome, ils ont la hernie. Et là aussi, dans l'opération de la médecine moderne, ils ont la appendicite, so ba opérer, ba longolo appendice, wana maladie wana ici lui pour na libérer pour na yo, pour ba longolo appendice. Mais so ba opérer kyste, fibrome, myome, na ba hernie, autant même ba les ongles kaka. Donc, nous mona ke ba opérer plusieurs fois. La médecine moderne ici la raté. Donc, ce qu'on peut ici confiance dans Sangalban, on est dans l'avenue Force publique numéro 42, dans rond-point Force, on peut se bâtir sa myome. Ils ont combien de myome, on peut se kisi, au concevoir, et au concevoir, on a confiné, myome, il y a mike, de façon que on les sous myome. Myome est où t'as nanine, myome est où t'as na infection, sur les côtés de la matrice, et créer à kaoto bengi myome. Myome est où t'as rappelé nanine, sous et où t'as nanine, na maman déjà boti moi la mort va mi balé. Aoumisi kobota, soit aoumisi kobota et qu'il y a rappé myome na niveau matrice. Donc so maman au boti de moi na moi on a bota na kali sous-té. Et au tika matrice vide na matrice na déjà et mata qui déjà volume ya moi na ya zemi na yo so zemi ya munene ou sorti ya muke. Donc matrice na wana déjà mesani bongo. Il faut si ko créer myome pour y mata sous bongo. No mona ba maman sous so myome, ibumwe vimie. Donc c'est ça. So vous avez un problème à myome, oye, tu peux so bakisi et aussi ça problème moi sans problème, il y a ba myome. Tu as myome, so que matis volume à makas et que fina canis. De au monde à maman mususu so za na myome, a comme na constipation. A comme constipé, azo ça so basel bien té, myome pe be na makila. So net to lobby va pour na polyménorrhée parce que encore réglé du les premiers jusqu'au 30, réglé ici la raté. Donc e be na makila, donc e ça lo bongo. Donc so za na problème à myome. Au bengi na numéro au yenga moko na zana Kinshasa le 29 na bi na Kende Brazzaville pour na 4 semaines le 16 septembre na zana Angola pour 2 mois bo benga boya pour ça donc bo continuer ko ya na avenue Force publique 42 na rond-point Force na Kasavubu bo kutanga moko na zana Kinshasa boya boza ba kisi boza décider pour na myome kiste pe to na ba kisi to bengi kiste dermoïde. Bah qui sont là so bateau basala qui sont là opération so akena munde basala opération autala na mbuma na so ba pasoli mbuma na amona ba manzaka basukiza na kasi na kati wana. Donc to bengi kyste dermoïde. Donc ba kiso to bengi fonctionnel. Ba kyste si la sans problème.
donc kisi to bengi fonctionnel c'est là sans problème donc na kisi to bengi organique yango ndezo ka masse tout autour ya ba ovaire et ko créer ba trouble des règles donc ba règle des os sauter soit ba so vous avez un cycle à 28 jours au moins diminuer comme 24 jours au moins ba cycle à 28 jours et diminuer comme 20 jours na un mois vous régler des fois donc so vous na problème on a ba kisi on a to bengi ba kisi organique ça masse tout autour ya ovaire pour créer ba trouble ba règle douloureuse les sous ba dysménorrhée ba polyménorrhée ba ménorrhée ba blonyo soana il faut ça la paix absence à ba glaire cervicale ou dans sa alban qui c'est makasi ezali ba fibrome donc toza na kisi ya fibrome makasi fibromium toza pe na kisi ya makasi sans opération ba nini hémorroïde toza na deux sortes ya hémorroïde to bengi interne na hémorroïde to bengi externe hémorroïde non so ibandana na kati avant comme na libanda hémorroïde uta na nini uta na mto avant na place mingi au vend des placements quoi na des tongo tipo quoi ou soit to telemi mingi ko telema des tongo tipo quoi ou soit to tambola ka mingi o tambola et créer hémorroïde kolia ya malamu te donc zi kwanga na Thomson olie o melima yebelete digestion na yo et o sali malamu te dès ko créer to bengi ba aérophagie o ça va trop de gaz donc o sali constipation et o créer aérophagie ou soit bourdonnement na libumu donc bourdonnement abdominal donc o so yo ka bourdonnement na libumu trop ou soit yo ka trop de gaz o ça trop de gaz soit yo ka mkongo passe ba lombalgie non soit ba douleur lombaire donc ozoyo ba douleur à mukongo et ko créer to bengi ko konda ya nzoto et ko créer ko toka mingi et ko créer chaleur na sa makolo ko wuyo ka pe mukusana niveau ani so to bengi ba pleurit anal so eczéma anal ezaki na hémorroïde et ko konisa pe nzoto ki mobile et ko fongola nzoto ya ki bomama donc mo nzoto ya ki bomama e fonga miyo o mbole ke ozana ba infection ndio kandi ozana ba infection te et ko créer pe to bengi ba ténesme ba fausse sel ozo ki toilette mingi hémorroïde créer kango ou so ba nyamali mo créer kango et moi dès que créer pe to bengi sel avec mikis donc mutazo sala sel azomona na miyoyi donc miyoyi ya pembe zo bimaye ba nyamali mo pe sala kango donc to bengi sel avec mikis et ko yo ka pe ba genou lokola moi bolemu na ba genou na ba articulation lokola ozana ba rhumatisme mais eza hémorroïde donc ezaki na hémorroïde donc hémorroïde ko créer to bengi rectorragie so ozana constipation au sali ba une semaine 3 jours 4 jours o koma na misu na yo koma lokola jaune moko boye donc soko yé dans sangalban to peso kisi et aussi ça problème hémorroïde to zana kisi ya ko baka o to $10 na Kinshasa na Brazzaville na ya le 29 était comme na 10 000 francs CFA na Angola na zoya na et était comme na 5 000 kwanza na Angola donc na zoya Angola le 16 septembre kisi ya banduta mukusa na nzoto ezote kama $10 na Kinshasa na Brazzaville était comme na 10 000 francs CFA na Angola était on a 5 000 kwanza o kisi ya misu pona ba cataracte na misu vision floue ozomona misu yomona molili pembeni usat musika yaka na ba sinusite nyonso yaka osomba kisi oza décité usat kisi ya minu monoko solo ba gingivorragie boye bosombia oza décité kisi na che ya 3 000 francs prix promotionnel ya hémorroïde mkongo pasi na Brazzaville était comme na 2000 francs CFA na Angola était comme na 1500 donc 1500 kwanza donc so boye bosomi ba kisi wana hémorroïde de créer ka ba rectorragie donc zo sala sel ozomona na makila et créer ba rectorragie et ko créer ba mbuma tout autour ya nini ya anis to bengi anite donc to bengi ba brûler hémorroïdaire ou soit ba anis et vimbi to bengi anite inflammation ya anis donc babilo nyonso wana soko oza nango yaka na sangalo bango bakisi ezali ya makasi ya ba comprimé ya mai ezali pe tokopesa bokozala décidé toza na expérience ebele na lobaba mbalebele toza na plus de 50 ans d'expérience na kati ya Congo donc papa na banda musala depuis 1963 a inventé examen soi oyo mundela ndima pesa ye médaille d'or ya ompi na diplôme d'or ya ompi a inventé bakisi ya comprimé na ya mai un coup de tofongo la centre na 79 wana po bapesa biso brevet d'invention bakanga biso nano batie biso na makala nano batie biso na makala ya to défendre examen so indi bandimi bapesa biso brevet d'invention donc toza la seule médecine na tango à Zaïre à l'époque na 79 ngakout na botamité donc toza brevet d'invention ya na traduit mo côté na Congo
aza na brevet d'invention oyo ya Congo oyo ya nini ya Zaïre à l'époque aza te bao bakomi otya makelele mikolo oyo boye boya boye bazalaka kutu te. Donc kopesa confiance na centre médical congolais sanga lubango oyo ezwami na avenue Force Publique numéro 42 kambo na Kinshasa boza décidé. Ouais, na sengi pe na bandeko na nga libanda ya mboka lokola ba Belgique, France, ba Suisse, donc partout dans le monde, na Europe, na États-Unis, odeya na tinda ba kisi na bamboka wana ba États-Unis, ba Europe, na DHL na tinda ba kisi. Donc so bolingi bo contacter na plus 243 89 78 72 129 ou soit plus 243 lisusu 85 06 28 820. Donc so bo bengi na numéro wana boza décider pona bozanga moko naza awa na Kinshasa na Brazzaville na lobby plus 242 050 86 87 64 na Angola plus 244 927 48 52 04 bozanga moko na ko tindela bino bakisi partout dans le monde, ezala en Afrique na libanda, ezala na Europe, ezala na États-Unis, ezala na Asie, donc partout bozala na otinda bakisi boza décidé.